oko contrôler mon thème mutu te eza moli mon centre mutu et salaka maman Louise ndé maman Nicole alobi po moi si déjà asa déjà ça mes mami ne to ba ke asa vraiment emporté mobali asa déjà emporté na bolingo wana ko libala oyo et que mobali wana asa païen po to ba ke non païen ko bala na chrétien ko bala na païen te po eza ne pas que le bac et ça qui est interdit dans la Bible. Ce qui est arrivé que moi dans mon bal et le moi si oyo avant d'être chrétien est-ce que yo no peut que ça moi que moi na ngate mais moi na kaka ye kaka donc il y a mon d'abord ye kaka moi si wana kaka est-ce que tant que maman au cause la nini est-ce que vous aider moi na noter que moi si wana o meka ko aider moi si wana o za futur. Pour moi, c'est pour ma chrétien, pour libala moi na yo futur libala na ça la matote. Merci maman. Na bana mibai na bana basi za ka ndenge moko. Pour le pe nzamba ko pesa o mwana mbali. Oko tika te mwana mbala ke ko na libulu. Oko pesa ka mwana mbali conseil. Ndemo pe le so ba pesa ya mwasi, o pesa pe ya mwasi conseil. Problème na biso tozo le bande ba conseil ba para ba zo pesa na bana. Ezala bénéfice pour na bino bana. Suba oyo bazolinga basengagé pour muto asengagé na kati ya libala okoyebisa ye te ke tala libala yo okelekeza mabe akoyoko sute akoboya mais tozolobela na ba oyo balingi bakota batala badega soki boyoki te badege koko ekolanda bino ekorattrape bino ata na kati ya bandako boboti bana 5 6 10 ekolanda bino po boyokaki te boyoka ne bandeli tango soki koza mama na lingi ye bondela nzambe ne mozo lo bande mais si ko soki ti mwana na étant que maman mwana akanga ngasko place mwana kapona mona pe toyoka pe bande pe ba ola na sona kanisi ba yebi bolingo leki bakas maman zo mona eza pe oui eza pe na makamso pe za solo maman zo mona ke place mwana ngazo kende eza catastrophe mais mwana aomona te azo mo sikaya sala eza vinae so soki mwana nesko akufi. Mais si on est obligé, est-ce que si on ne pas obligé à nous tika muto ali na muto si yo so salam. Maman ni aza capable d'obliger moi na tika muto. Na neti ezo kende ça semble aller non suka nango ba opanzana. Po e bandeli ba yo kakate. Bana mibali ba simba mitu. Soki na yeba na koza na mwasa boete. Bana basi pe ba simba mitu. So na yoka ki maman na yoka ba parana na ko kuta mibala boete. Donc parce que mutema muteza mutema so mutema mutezi ya mwana c'est lié pesa e conseil tika e bonde ya pona tika na maboko nzambe nzambe o conduire so nzambe etanga maki akufa nde o kelamba akufa so pe nzambe ngai épargner ako épargner mais on sala eloko o sala te o ko obligé te alinga to boya mutu jamais mais étant tozolo bakali lo banzambe oyo ekosima mutema na ye ayoki yango asali yango ebikisi pe la plupart bato bayoka te maman na ko lo bano la plupart bato bayoka te conseil bandeli ba mariage wana ezala efui échoua ba mariage wana échoua 100% échoua e bandeli ba pesa bino lokwa ke maman ko sala te ke na bandeli tango mwana nazo kanga makala muntu wana pona kosunga mwana na yoko est-ce ko donc ko ta couple ngo futur couple na mabondela yango na lobi okobondela mais eloko soki kosala maye kozala volonté ya nzambe yo ozala eloko akosala te apa akobondela mpona bango bondela mpona bango tika mwana maboko ya nzambe c'est tout le reste nzambe moto akosala mosala na ye eza si yo te moto kosala mpo yo koyo contrôler basentiment mote okoki kocontrôle motema motu te ndenge ezotambola non eza nzambe moto asala yango. Merci maman Nicole. alobi oyo andimi ye akufa te maozwa bomo ya seko oyo andimi ye libala ne ozala na succès oyo andimi ye vous allez errer ou bien errer na vie na yemubi. Merci maman. Eloko na ko répondre na question wana ezaka ka prière et ate ke ngana ko aider moi na ngana taba na kote ya mwasi wana ti mukola ko bomo na ko mwana ngabala yi. Non. Ngana pesa ki mwana conseil e bandeli. Na yebisa ki mwana ke yete. Tala Bible lo Bible mwana aboyi. Mwana lingi kaka na kotika mwana po mwana yo kite mimi Bible lobi to loba kaka ata mwana ko dérouter na ye mais liloba oyo ekozongisa kaka na nzela un jour biso ko kanga maboko te
tokoloba kaka na bana na biso liloba nzambe ata nde tozoloba boye na bana na mikolo omona kuta mosusu mikolo bayoki te bana bayoki yango omona ata mosusu mpe mwana ayoki te mikolo bayoki yango liloba toyobela mpona en général na bato nyonso. Na pesi bidonyo so mbote balandi nyonso ya Ardei TV ezanga Lidi Mabela Congo Kinshasa zayi lokuma mboka mbala sima mama Nicole alekaki na kola kabiso ona o etali libala eza nini poko na nga gauche nazana mama Louise Dembo. Mama Louise Dembo mbote Mama bonne santé nzamba zo batela nyonso ça va amen. OK mama Nicole mbote mama bonne santé. Santé za malam na ngolo nzambe. Vraiment nzambe mobateli. Bon, pona OK, maman Nicole olakaki biso ke okopesa bandeko na biso ya basi to mibali bandip nini ya basi obakoko balela to ba type nini ya mibali obakoki ko bala. Na te soko za na liloba moko koko ide biso lisusu. Pona bandeko ba olanda biso. Merci maman biso Lidi en tout cas nzamba pambola biso. Na thème na biso na yebi ke bino so bozolanda biso mikolo nyonso boyebi tozo solola sur titre émission ya biso za to solola mais thème principal auto simbi mikolo tozo bayana sur les mariages ezani c'est quoi les mariages tozo mona mabala ebele zo kufa parce que bato ebele bayebi sens ya mariage te bayebi mot mariage te yango tozo mona ebele zo kufa to ni to lobela ba o bazo kota parce que soki mutu azo kota aza bien formé te aza bien armé te eza pasi pona ye afande ça lokwa mutu azokende bitumba mutu azokende bitumba so aza na formation te ayebi nde babetaka munduki te ayebi te nde nini babundaka asoka akei na bitumba eozala échec pona ye yango esenge na biso azwa nanu formation soko eloko mpe ezozanga oyo ezoboma mpe mabala ebele ya bana na biso parce que bazwa formation ya libala te bayebi te ti azokende na mariage ayebi te mariage eza nini ayebi te place nazokende nini nazokende okutana nango bapare ebele bamonaka esengo mwana nga bali mais mwana na ye aza na libundeli te na bitumba parce que mariage c'est un combat eza okwa moto okende na guerre donc ntango ozokende na guerre il faut ozala bien formé il faut ozala na minduki il faut ozala na bibundeli oyo ozokende place ozokende oyebi ke oyo nyonso ekokutana nango kuna naza prêt ya kosurmonter mpe naza na makoki ya koaffronter eloko oyo nazokende okutana nango. Merci maman Nicole. Et là on a vu obike bana biso bakende mabala bazana ebundelité. Libala ezali lokola opesi exemple ya soda o azokende aibi ndengini aoke bitumba aibi ndengini akobeta munduki te. Siko faute wana eza faute ya banane, faute wana eza faute. Siko faute wana eza faute ya banane. Faute eza ya bino ba parents, ya biso ba parents, to eza faute ya mwana ye moko po. Soda nyonso ndenge opesi exemple ya soda va kende bitumba il faut la préparer soda la préparer ye moko te soda la préparer na mutu donc na chef na ye donc azu formation wana nde azokende na mosikoyo na aza na idée que non ba esi na formation na azu eza boye wana soda akendaka malgré koko kende mo échec koko sala ma muke mais toujours elongo eza toujours pour azu formation siko olobi ke faute bano bazokende kobala bandeko bano baokende bala wana alors la formation est-ce que formation na faute en réalité kozala eza ya banani ya ba parents to faute eza na to faute ko pesa mwana ye moko po il faut formation na on peut ça faute premièrement eza na ba parents parce que faute eza tous les deux côtés parce que yo mwana tant ozokende na mariage omoni ke na yebite okoluko tuna oko se renseigner okende otuna ba mikolo oyo yebi ke basi bavanda na libala et puis yebi ke bana réputation bien
première faute na kopesa eza na baboti moboti ntango omoni ke mwana nga azobala fo banda koprépare ye fo banda koprépare ono oyebisa ye mariage eza nini mibala eza nini bana ebele bazokota na mabala azwa formation te parent le bana eloko te azaka na mutu ndenge mama na bango ase comportaka na ndako ndenge papa bango ase comportaka na ndako yeka ndenge amonaka wana mpona ye amoni ke libala yango wana esuki kaka wana mais mingi oyo ezali na fin fond ayebi te soki ezosenga na biso baboti to bana koprépare nga oserape na ntango akala na bakinta oyo tokokola bana mike ezalaki so mwana azomikolo bazoprépare mpona baya kobala ye bazwaka mama moko ya mikolo na kati ya quartier mama moko yabike mingi na bamasi manda olinga mikozwa baveve oyo akufela mobali abima na mobali te abala lisu te avanda bongo abokola bana na ye omona baotinda bana bango kende pa mama wana parce que toyebi ke baveve ya ntango wana so omoni mama bongo amibalela te abokoli bana na ye azalaki na réputation ya bien omona bakotinda ye kuna mama na biko explike mwana ta ya libala ezalaka bota basaka akoexplike mwana nyonso na ndenge balalaka mbali kola mbeto mais lelo bamama na biso ekoma tabu mama pour fandisa mwana oyo expliquer c'est quoi le mariage ekoma tabu mama mebele bakokaka te même bapapa bakokaka te koluka koexplike mwana na yo mariage eza nini mais eza erreur parce que yango eza vraiment parmi la première cause ya divorce ya libala eza ya mwana parce que mwana ayebi te eloko nde azokende kokutana nango bosuka lokola eloko moko bosuka kolo oyo bodepose pa ya mwana ndako ya mwana libala yango wana soko akoti ayebi te na kobandela wapi na kosuka ya somo bala afindi nga na kosala ndenge nini eske na komikitisa eske na korépondre donc ayebi te ekomi lokola na ndako ekomi lokola guerre yango nosalaka mabala bele ezokokufa yango ntango mwana azobongama mpo akende mariage devoir numéro 1 eza na baparent baparent moto bakosala devoir na bango papa mosusu mpe bazalaka na complicité makasi na bana bango ya basi misusu mpe ezalaka mama moto aza na complicité mwasi vanda na mwana no mwasi so omoni mwana no aza gêné azokoka te obi oza gêné luka mama moko na entourage parce que nde tozalaka toyebi ke mama oyo jamais nakotinda mwana nga mpana mama oyo namoni réputation ezalaka mwa bien mama aza boye luka mama okesona mama oyebi mama talanga mwana nga alinga bana aza na posa na yo oyo elenga kosola na ye parce que nga moko peut-être eza gêna mpona nga mais ekozala mpe gêna te mpo mwana oyo oboti okozala gêné te mpona koexplike oyo ezali libala mais soki omoni kokoki te soki omoni ke epai na yo eza difficile luka mutu moko baza ebele oyo baza na réputation ya bien na kati na poto bazali oyo baza na réputation ya bien bafanda te ebele na libala kende solo na ye mama luka ko expliquer mwana nanga qu'est-ce que c'est le mariage pour azala quand même na azala moi formé azala moi ba base pour ko faciliter tant ok na mariage ou akokuta nango et permettre à surmonter. Merci maman à surmonter ngo wana ozaka ka pona bana ya basi to pona bana pe ya mibali pona bana pe ya mibali. OK, merci Louise Dembo. Maman Louise Dembo nakanisi oyoki malobo mama Nicole alobi. Pona yo idée na eza nini loko baksa sur o maman Nicole alobi. Merci maman Lydie pour la parole na opesingai. Idée ya maman Nicole eza mabete pour na nyonso makambo nyonso début ezalaka introduction ezalaka. Ba parents surtout bano o biso tozobota. Bazui grâce oyo biso tozalaki na ngote. Biso tozalaki na grâce wana te que maman vandisa ou pas préparer au kena libala. Biso tozalaki tozwaki yango te. Mais tant biso toyo koyeba ngo kita biso sikoyo to sala ngo na bana na biso to former bango. Sikoyo erreur grave so ezala na bana na biso bana mususu opesa conseil aza curieux curieuse ayoka attirer vraiment attention na ye afanda ayoka po ayibike ako bénéficier nango na mariage oyo azokende misusu balinga pe koyoka te ato lobi azosala assemblée neti azoyoka yo ayoki te ntango ya okende na mariage asali na ye mususu ba retour ezongaka po baparent comme quoi que baparent basala eloko te nga na ndimi te nayebi te me na ndimi te parent nini oyo aolingela mwana mabe na ndimi te parent nyonso aolingela alukaka bonheur ya mwana na eza mwana mwasi eza mwana mobali aolukaka eloko moyo ya malamu asala po mwana na ye azala malamu lobi na futur vie na ye mais bana nde
bayokaka pe o bapara balobaka te eza na misusu bayoka babénéficie nango pe lelo pa kopesa témoignage so lelo naza oyo naza mpo nayokaki bapara na nga misusu bakoma kokanisa oyo na kolela soki nayokaki bapara na nga nde lere oyo naza boye te mais sikoyo yango eloko biso toyeli na poka lelo mpo na kolobela bano bazolinga bakota bino baoyo bozolinga bokota boyoka pe conseil bapara baopesa bino boyoka pe donc point oyo tokoti ya bano balingi bakota na mariage eza koma na baetape ebele oyo ekomema biso mpena mwa molai mpo mosusu ayoki ne bapara na ye na ndako mais entourage na ye bakamarade na ye alokoti su mosusu abosani nyonso oyo ayokaki mpa bapara akopi su mosusu amemi yango na libala eke komemela ye makambo ebele miso bakopesa baexemple baotala babi soki totali bapara mwana oyo mpasi mwana awuti na ndako ya malamu awuti na vie ya malamu me ndini aza kose comporte boye ebele tolobaka yango mais oui ebele tolobaka yango me toyebi te pourquoi eyaka bongo donc mpo na mokuse eza kaka ke mwana yoka oyo bapara baoloba mpo ekosunga olobi. Merci Maman Louise Dembo. Nakanisi toyoki yango biso nyonso mwana yoka po ete kosunga yo lobi. Mwana yoka po kosunga yo lobi tato bi mwana yoka po na kosunga lobi eza kaka mwana mwasi te eza pe na mwana mobali. Po ebele bakoba kosala ba erreur wana ote ebele quand on dit ebele au moins moi tant ba pesa conseil ya zo mona kaka te eza po na bala na basi. OK te eza pe po na mwana mobali po soki mwana mobali oza malamu te mpona kati ya ndako ya libala ezaka mwasi te nzete mpenza mosisi ezaka mobali donc soki nzete mosisi eza ya kobe mpo nzete telema mosisi ate fo ezwa place donc merci vraiment mwana yoka ndeko na nga mwasi yoka mwasi mobali yoka mama Louise auti koloba ake eza bana mosusu baopesa conseil aosala lokola ti azoyoka mais azoyoka na ye te ntango akei asali eloko mosusu sikoyo na ngasikanisa omo moke na oyo olobaki ntango moto azokende fo azala prépare fo ntango mwana fo azala prépare na makambo ya libala sikoyo neti mwana ya modele wana mpo nazoki kaka na maloba mi olobaki ke ntango moto azobala balukelaka ye mama moko ya mokolo soit mama moko ya veuve ou bien mama parents mingi pour utiliser mot ya tabou pour mot ya tabou mama baluba na mama bakongo baza makasi nelo babengi tabou mama mungala OK siko na point wana neti oyo ezake mwana peut-être oki sonia kolobela mwana no oyo falaki olobela ye neti na façon oyo ya tabou wana luki mama moko pour que mama la aide mwana siko mwana modèle wana OK siko okosala nini ozo préparer pour la libala tanga kei so muta modèle wana okotika abala kaka to abala te so na zone mokina maloba mama Louise alobaki mwana muso za opesi ye conseil asa lo leti azoka mais donc yo bimino kaka radio ndena benga kango o bimino kaka radio olobi papa mais oya yoko atandangwa yokite siko ke libala ko sabaka muso siko mwana modèle wana take mama okozwaye olongole na libala obike libala ekufi to ko sala siko ni to mwana modèle sala nini te mama okolongola mwana na libala te mwana sosa koti libala ba conséquence eza soute yo mama mto osibira mo moni mwana so asali faute na libala conséquence même si bakoloba mama ba éduquer ba mbete mais soki yo mama oza conscient que na pesa i conseil mwana saleli honte conséquence mwana mto osibira tango omona ke libala neza sou bien te so vraiment aza na posa alingi mobile na aza na posa garder libala azonga koluka conseil mwana malamu akozonga pa mama so azonga pa mama ta kozonga pa basai na nzambe koluka conseil tala na yoka kite tala na saki erreur na lingi siko na bandela nouveau na lingi siko na sele loko moka bien akoluka conseil so aza mwana oya yoka akoluka conseil puis conseil wana tanga ko yoka ngo akosali na ngo mais so aza ba o bazaka na bango mitu oyo babenga mbwa bakata singa donc sardine mutu se tikala so wapi nzoto tikala wapi ausala o motema ne lingi yango ndena tolobaki ke yango tango yo mwana mobali nazo pa ba tango yo mwana mobali ozokende koluka mwasi ezala ba critère a mwasi moni bana biso ya pot bana biso pe bon ndeka mama biso bana biso pe ba yoka ate tango ozopesa conseil ke mwasi wono zolanda
nga mama nazomona eza mwasi malamu te mpona yo bana mosusu fo boyo kaka parce que okosala ngo na mutu makasi me ntango okenda libala okomi kosouffrir okomi su kololela susu mama yango lisusu ntango mama koyina su mwana na yo mwasi na yo ekomi koloba mama naza mabe mais azosala ngo parce que azomona mpasi ya mwana na ye azovivre na kati ya libala yango na kolingama tofungola na verse tofungola na bible totanga na verse moko e na proverbe 31 Proverbe 31, chapitre 10. Et le bien biso boé. Qui trouve une femme de valeur, son prix dépasse beaucoup celui de perles. Le cœur de son mari a confiance en elle et ta bénéfice ne manquera pas. Tant que nous trouver moi si à Kobala, il faut une femme de une femme de valeur. Une femme de valeur, surtout si vous êtes chrétien, une femme de valeur, tu es bataille na neni na lolenge na kotambola. Surtout si vous êtes chrétien, luka moi si oyope aza chrétien. Koke ba mpagano te. Parce que Bible pekisi biso. Bible lobi na biso take ba na Nzambe, tango yo yebi ke nga na za mwana Nzambe, un chrétien converti, mwana ona yebi Nzambe na koli na kati ya liloba na Nzambe, koke ba mpagano parce que ozotia eza critère numéro 1 ya ko éviter ko ba mpagano te. Ezala mwasi, ezala mwambali. Eloko ya liboso ya koevite, tango okutani na mutu, okute na mobali, oaz alingi osepe na ye, tuna na liboso oza chrétien. So akosi. C'est ça. So akosi okoyeba. Mama chrétien, omoni atake mwana Nzambe, tango za mwana Nzambe otamba, mutu so akosi okaza mwana Nzambe, mama tango otamba na Saint-Esprit oyeba. Mupapa baba yeba kaye. Bible lobi na biso koyeba bango na misala na bafui bambuma na ntango ozana ntango ozotambola na ye okoyeba liye te bake o aza lukuta azokosa aza chrétien te parce que on ozala na ye yango ntina nini mama Nicole na kati oto omoni sikoyo oboni kobongisi obike parce que okobanda kozala na ye eza te kende ebandeli oza kolipo obike soki moto aza kolingo otunia soki oza chrétien po boni mpe balata babakazaka wana mosantu ya libela mwasi mosantu mobali mosantu meko changement mandoba mama na kati oto sikoyo moto soki alingi olelo mobala na ye ne kasi oyo otuni olobi ke nalobi bien mobali ya kobala dotango so ya kolinga yo soki aza chrétien tokoyeba okembango te na mariage aspect extérieur na ye okobanda na ye alingi yo obandi koetudie ye ntango na moment ya koetudie omoni ke aza chrétien te fo tika okokontinue na ye te ti okende ti na mariage en même temps motuna oyebi bien ke aza chrétien te mais yo oza chrétien bible elobi na biso epekisi tant que mwana Nzambe tant que oza chrétien nayebi ke naza chrétien kolinga mopagano te c'est ça critère à liboso et la biso bana Nzambe il faut azala chrétien lokwali critère na biso bana Nzambe il faut olinga mobali to mwasi o aza chrétien lokola yo mais bon moi appelle le baba nango pe et ça la makape okobala pe païen to païen abonga mi pas comme pe chrétien mais tandis que ça la ba chrétien mususu aza chrétien ba titre pe na kati église mais makambazo sala et ça vraiment incroyable c'est comme modèle wana to continuer kana na mobali wana na tina libala parce que aza chrétien to na continuer kana mwasi na libala parce que aza chrétien to na tika mo déjà na ibandeli déjà tant na oya mbote maman na lobi bien critère ya liboso critère à liboso faut bozala na nani moko commun accord moko za lelo moko oyo boza d'accord nango eza Jésus Christ critère à liboso na lobi mais ça biloko mususu wana na bi d'être premier critère mais ça biloko mususu ko na sima oyo ko sala ke otalobi libalo na ko ke na mote mais loko a liboso na lobi attaque ba na Nzambe tango yo za mwana Nzambe parce que so ba li mupagano tango yo za na poso ke na veille za poso ke na ba tango yo za na poso sala prière za poso la pongi et ça déjà un combat na kati na libana na bino donc vous on va la ko za chrétien parce que déjà ekozala eloko moko oyo ekosalisa bino nanu ekozala prière même si caractère ekozala mabe mais ntango ovanda bino bali otie mabondeli boprier eza na biloko mosusu ekochanger dans la prière parce que bosambela bino bali ensemble mais ntango moko azosambela te ekozala mpasi badefo oyo okuti na kati ne obongolisa ye eza mpasi yo chrétien obongolisa mpagano eza wana oyebi so eza eloko moko lepili kosala ngo teke
on a assemblé la kana ko bongo lycée maman faut ça convaincre ça pas convaincre OK na tindio pa na ekolo bongo lycée parce que ça la bateau on a yebi on nous a pas ba na kende mu papa na ngamba tindio ko bongo lycée o te ya bongo bazali mais ça quand lisusu akenda nguru parce que ma sentiment na ye parce que amoni aza kitoko parce que na moni aza genre mbalo ngana lingaka oh ngana za chrétien ko bongo lycée ezaki saint esprit te mutalobela kio eza bilo mbale différent. Ok, merci maman Nicole. Maman Louise Dembo, maman Nicole à lobby. Surtout que il y a chrétien, avec chrétien, pour naïbi que j'appelle na chrétien musu soupe, azan na chrétien, assemble laka, azan na grade, quand je dis grade, azan na grade nyonso. Peut-être que tu es moins pasteur, mais azan na grade yon etikali. Mais ma kabazo ça les a yangote. Moi si ya modèle auto mon bal ya modèle wana parce que pour on a chrétien ko linganga oui pour exact non maman Nicole a dit que eza pas si que chrétien abala païen pour au contraire coup ba païen batu on a ko ba mo vérité ba païen batu ba mo ba changer ka bata ba tant a changer a comme peut-être chrétien andimel peut jamais dans vos solo mais le chrétien au moins peut-être que non jupti awa nyo se donc à l'équipe même na ba warango mais ma kabazo ça là eza ya moté to bosa n'était pas hypocrite pe au aza chrétien ne bandé to que église azokende ba kam nyo so peut-être que oh tal besoin bi moi so peut-être ma casse na prière ah ba lo peut-être ma casse na prière mais tant que na continue na ndako to boko mi na kata ndako to maximum un mois o etikali catastrophe so eloko mdelo aso to ko lo banini. Merci maman eloko ona ko loba soki libala bongo ezali ona loba kaka moi sobi mobala bongo na te ba chrétien Chanel baza ba pagano te baza ba chrétien te ba chauve-souris chrétien Chanel ayebi ba makamsu ya Bible akopesa yo image okola pena aza vraiment mondimi ya solo porque l'église ya onte sala ke chrétien non muta ko sala ke akenda na église mabongo wana na yete problème ezali ke soki vraiment yo moko yebi po avant na lubatu ba mona yo moko pe fo yeba ke est-ce que nga vraiment na bongo wana soki yo moko yebi bongo wana Bible lobi yango jamais mondima ko bala mpagano to yebi histoire ba moabiti jamais oui jamais maman c'est pas problème na biso zo zala na kati ya mabala ya babano bazo ya bayoka kite de bazo sa ba choix na bango yo ko yebisa mwana ke biso toza bandimi tela jara mobalo zo kende ngai ko juger no mutu te nde bala ba on juger point mais Bible zo loba ngai nazali wa na yebi ke naza mondimi mama libi na yebi ke naza mondimi nde to vandi awa ngana ojije mutu te na yebi ke bandeko na nga tozo partager na bango Yesu moko lobi so to sili so binika na plateau abomoni mama Louise alati elamba na tiki ibumu poleli ata na yelo Bible le wana oko critique ngo loba ta quelque chose akosa tate cet esprit atato na kate bilemwe ko monana ezala mwasi ezala mubali oko yeba ke oyo non akoyele pe ba manzambe azana pantalon kitsa na fesse mwana mbali to mwana mwasi mwana mbala kanga basuki mwana mbala azana biloko matoi mwana mbala atala bitambala mwana mwasi atika amatisi mabele atiki polele atiki libumu polele mususu pe ka leo lobaki akozipane penzo to mubimba neti meme na kata za nkoi problème ezali ke Bible lobi banfuinioso banzete nyonso toyeba baona bafuina ngo manga jamais robimisa mbila jamais robimisa lipela jamais robimisa soki nini te manga lipela mandarine orange so za mupagano so sali sambla libala na taba kena ngo ba faute retenir pas ba parents eza ba shona ba onde ba okende et puis so ba kema be ba parents ba lobi ba okate suka na bo découvrir bango. OK. Bon découvrir bango c'est la moi c'est la mobali ba être na bango penda ba véritable être na bango ko bima. Siko merci maman Louise. Siko net OK so mona ko tout no mukie
il y a que balana toujours sur le chrétien et au dit que tant aux chrétiens au moins là que bala vous savez que tout aux chrétiens donc ça veut dire qu'il a yo chrétien si que au dit que non sur le les bala ya ba païen si qu'on voit exactement que ils ont le belaka pour parce que pour la communauté la biso congolais to batamangala ou bien moi no pe à moi toi mo bala ko là le koloza na ona ni loka toza ba congolais ko le moi si païen ya mundele to mo bali païen ya mundele wana de kakalango pour na ye ya oui maman osana open a raison moi si païen de maman Nicolas ote ko loba oko loba teke nga za chrétien ki luka pa ona bongo lisaye erreur grave faut ça un objectif oyo pousser au pemi na muto ndengwana so osana bit oza convaincu que ndena pousser un pemi na ye ce qui na lobi lo banzamba ko changer oui même baloposo ya pembe na ya mwindo ya pembe pe oba sambela bazali musupo mona asambela na été mazana comportement mo bien avec instrument moko facile ce qui représenter le banzambe pas de clic et côté oh être kaya muto moni mama ngai et que pona nini mais nzamba salanga ngolu ya ko discerner na elo pa na senga pa nzambe discernement na sagesse na comprendre faut na discerner na ko étudier pe o azanani lelo oyeba ebo lobi nango okomona babilembo bamisu basambela na bango te basambela na bango te nde oyebiki ba chrétien nde baoboma mais mutu asambela na ye te mais aza observer mutu ba acte na ye mutu aninga so opusani mobimba pa na ye kokende na no mobimba te ke okota na pusa na pembe na epo gane mbamo kasoko o lancer lo banzambe azana facilité ya koyambango po ayambango ayokango mais soko keili yo chrétien olo kena objectif ya côté ya mutu yo kena nzoto na we sala tango linge kote tango ya lo bayilo banzambe ekomi dia total oso mesanse kene lo musune bandeli po likamto zo lo bawa e bandeli ya likambu fondation début ya likambu kende présenter dans mon évangile télé le banzambe ako comprendre pourquoi bible zo le bakena mariage bo s'engager na ntena oyeba na nzoto avant le mariage bible ko si bisote tout le monde a ba conséquence boké vite tant so la ki mo ba la vie na ote moi sa vie na ote tant boké vite bo pesi nzoto zeni suko fo bo bala na po so komi da na zeni ndé maman ni pas le verset na 3e volume qui tozo bala ka pona bentere moko na deuxième aloba te on troisième pas aloba kiango suko ko mo bala na kwa nini alo kona sina komi na zemi na yo yeba bile kona asa komi na zemi na nga na na choite fo na bala eka ba mabala ebele ebanda bongo raison pour laquelle ebandeli to la saba onde nini ba ko se comporter so ba ce qui a joué engagement so to la siba onde ebandeli wana akena vite na nzoto te so ki pa yo kakiango so ka yo kakiango te pour biso ba maman na biso ba ndame manso na l'église to bon on a biso te na kenda ka église pour ba parents nga ba memanga biso ba memanga nga mais au bon on na hote au début il fina ka mona ndeke wana ti to kila so pe ba to sambela ate mais ndé na zungo lubo na ola sabana nga mabanzambe soki bandimi yango gloire à Dieu mukale efese so ba biso les bana ba to sa ba parents na bango ne faisait 6 bana ba to sa ba parents na bango pour ba vivre longtemps c'est ça si on to sino ba parents o yo kino ba parents ba oloba te OK mona conséquence na so ko parents faut ça rejoindre nini OK parents faut ta kozwa ya nini oui so na la Bible maman ni comme aloba na yo so na bosanité o ba yini ke so na tali bien souci na yo eza que il faut que zo mobali to mwasi oyoke tant yo zo fukama po eza ne molobaki tant zo fukama po la kosambela mwasi pe afukami eza sur le chrétien tant pe afukami si ko souci no peut-être kaka ya mwana nde ya mwana eza ki chrétien que non tant na place pour païen na place na pour païen tant yo zo sambela païen la dinae tant yo zo kende veiller païen ke bar ya moi siko ya moi ezo ko empêcher que non moyen ko bala na païen exact mais chrétien normalement ezo senga que non donc tant que fou quand souci le pendant ya mwana ou bien maman dit na si on comprendre ngati na solo ba selon la Bible interdit eza interdiction Bible interdiction formelle na ba na nzambe donc tant que ngana za excusez tant que ngana za mwana nzambe Bible lobi na nga que moi un chrétien ako balana na mupaganote tant
tant que chrétien nga ko enseigner bana nanga to enseigner bana biso selon la Bible parce que tozo landa Bible bien sûr tozate que toza 100% parfait to sakalikabo mais Bible le biso et la premier critère où ils ont bon mabala parce que toza d'éducation différente o balaki sa mwana nzamba otambola ba ko yiba ta ko sa ta osala bote o balaki sa yango te parce que akonna ndako akonna lilobate donc a principe ya Bible yebi ya oto zo ba ba ya ko sa mwana ndako moko et pesa ni tu ba musulman jamais un musulman ko ba lekolo mususu a ba la chrétien ta ba la soko ke ko linga moi ça za musulman avant ko ça il faut se convertir il faut comme un musulman le koulaye parce que dans Coran la bango ça écrit que un musulman ko ba la na mususu te religion mususu te c'est biso pe la Bible comment na biso en tant que bana nzambe en tant que tout ça ba chrétien un chrétien a ko ba la parce que ils ont des cultures différentes des éducations différentes nga beaucoup de moi na ba principe ya Bible mon papa na beaucoup de moi na ba principe soit disant on ya yebi et ça des cultures différentes on sangana na mama eko kende te eko simba te eko kende te eko simba te. Oh, tu peux faire exemple moko ya malab que un musulman n'a pas musulman babalaka religion mususu religion mususu oui ça veut dire que ceux qui est chrétien to religion mususu et balani na musulman to musulman il faut à se convertir à comment ça veut dire que ça peut donner mon pays donc ceux qui est chrétien à balani na religion mususu to à balani na païen. Donc, païen, on peut faire il faut se convertir. Maman, il faut comprendre que païen, c'est religion. Païen, c'est religion. Païen, c'est athée ou toi, il y a une acceptance, ce n'est pas une religion. Donc, et ça, ils ont mis des différents. Na pesi exemple ya musulman pour faire comprendre yo. Mais pour la païen, na pour la musulman, c'est pas la même chose. C'est ce que yo ne mobile do yo moi si ndem to ko bomo na mobile to yo mobile to. Ya mo bien la lever il faut la convaincre. Parce que ça la batu oyo nzambe a lever la tinda ye pa mutu malgré mutu ana za mpagani. Ngamba tindi okende oba na yo ko convertir bazali. Il faut la convaincre personnellement Saint-Esprit a lever yo que yo ne mission na yo. Parce que ça la batu ba tinda na mobali ou bien na moi sur mpagani na mission pas mo molisa yo. Mais si on a convaincu te ko sala ngote il faut nzamba lo bana yo. C'est ça. Bo so so bolingo se kota ki déjà makasi na kati. Ce que tu moi na bolingo se koti vraiment makasi na moi si abon to na mobala bon so ça ni ato lobby ezo le kaka elo te pate parce que ça ce parce que maman lui ça autre lo bango te to loba kabala ba yo kakate mais loba essentiel o loba soka yoki atosi o ça va mais soki moi na wana za chrétien zo Bible talisa la qui c'est la Bible za bo lobby bo za bo te yaye soka bo ko bala ka sa makambo ba ba nyingi oko pesa e conseil nenyo so mais ye lo kwa sa asa bitaka ngami mais tant on vivre conséquence ba a oso masupa na mama loba te ya expliquer soka bo yiko yoka c'est pas grave essentiel yo sali devoir en tant que maman en tant que papa o la kisiye yango mais c'est important. Merci. Bon moi si vous savez moi na ye moko to c'est moi na mobali to moi na ya moi si bolingeza fuma makasi na mobali wana o azapaye au PC conseil à yoki mais moi assez donc na auto PC conseil mais bolingo richi c'est les qui donc peut-être que blinde ada pas blinde ada pas avec de total na do bolingo c'est koti donc ozo lobako et dans kaka to ko be parler bakele la ya wenzi ozo loba na yo côté musato baki mama na na raison mais bolingo c'est koti so moi na neti ay ko zongo bi OK mama moi na ko ke ko bala to mobala OK bala aza paye oyebi le ko yo posa osambelaka na juste comme moi c'est encore hier to mobala mo yeyo comme c'est ce qu'on chrétien le kola yo ko etake maman mutu te comme ça mutu chrétien faut yeba mo eza mutu te yo ko zo mutu yeli ngabo comme c'est chrétien jamais nzambe mutu abongo na mutema mutu au côté à mutu de kiloté. D'accord. Question moi mon coup c'est ce que vous pouvez c'est moi exemple mais question moi mon coup c'est au nom biké eza maté oyo boté ya ka ya mon te changer la biso eza pété que nous mozo bande mais si ce que moi na étant que maman moi akanga na ngasko place moi na kapona mona pe toyoka pe bande ko pe ba la nation na kanisi ba yebi bolingo leki makasi maman zo mona eza pe oui eza pe na makamso pe za solo maman zo mona ke place moi na ngazo kende eza catastrophe mais moi na a mona te azo mo donc tikaya sala eza vinae so so moi na lesko akufi mais si on obligé est-ce que on va pas obligé de tika mutu ali na mutu si yo so salam
Maman n'est pas capable d'obliger moi à aller tika mutu. Non. Parce que mon thème est ça mon thème. Si mon thème est moi c'est lié. Puis ça conseil tika est bondé à pour tika na maboko nzambe on conduit. Si nzambe étant marqué à kufa de okela mbala à kufa. So nzambe ngai épargner, à épargner. Mais on ça les lots on ça la on obligé été animateur boya mutu jamais. Mais étant que maman on ça la que les bandeli tant que moi na nazo kanga makala mutu wana pour la kosunga moi na yo. Est-ce que donc quand tu couple amour, futur couple na bonde là. Ya on a lobby, on bonde là, mais on aussi ko ça ma ko za la volonté ya Nzambe. Yo za na eloko ko sala te à part ko bonde là pona bango. Bonde là pona bango, tika mona maboko ya Nzambe, c'est tout. Le reste, Nzambe muto sa musala na ye. Mais ça si yo te muto sala po yo ko contrôler ma sentiment muté, o ko contrôler muté ma muté ndenge ezo tambola. Non. Et ça Nzambe muta sala. Merci maman Nicole. On peut contrôler mon thème à mon touté, et ça, mon centre moutou, et ça, là. Maman Louise, dès maman Nicole à lobby, pour moi, si déjà, à ça déjà, ça, mes mamies, ne te le pas que, à ça, vraiment emporté. Mon bali, a déjà emporté na bolingoana. Ce qu'on dit, bala, oyo, et que mon bali, là, à ça, païen. Pour te le pas que, non, païen, pour que bala, là, chrétien, pour bala, païen, pour, et ça, ne vous te coloba que et ça qui est interdit dans la Bible. Ce qui fait est arrivé que moi dans mon bal et le moi si oyo avant d'être chrétien est-ce que yo no peut que ça moi là que moi na te mais moi si moi na kaka ye kaka donc il y a mon d'abord ye kaka moi si wana kaka est-ce que tant que maman au cause la nini est-ce que vous pouvez aider moi na noter que moi si wana o meka ko aider moi si wana o à futur. Pour moi, c'est comme un chrétien. Pour l'ibala, moi, na yo, futur l'ibala, mais ça, la matote. Merci, maman. Et là, na ko répondre à la question, wana. Et ça, kaka prière. Et y'a que, ngana ko aider moi, ngana, naba na kote ya moi, si wana ti, mukola kubu, na pour moi, na bala yi. Non. Ngana pesa ki moi na conseil et bandi. Na yepsa ki moi na ke yete. Dans la Bible, moi na aboyi. Mwana lingi kaka na kotika mwana po mwana yo kite même Bible lobi to loba kaka ata mwana ko dérouter na ye mais liloba oyo ekozongisa kaka na nzela un jour biso to ko kanga maboko te to ko loba kaka na bana na biso liloba Nzambe ata ndi tozo loba boy na bana na mikolo omona kuta mususu mikolo ba yo kite bana ba yo kia omona ta mususu pe mwana yo kite mikolo ba yo kia lilobo to bela ko na en général na batu nyonso tozo loba ka liloba Nzambe oyo ekosima mutema na ye ayoki yango asali yango ebikisi pe pe la plupart bato ba yoka te maman na ko loba no la plupart bato ba yoka te conseil bandini ba mariage wana ezala efui échoua ba mariage wana échoua 100% échoua et bande ba pesa bino lokwa neti ezokende ça semble aller non suka nango ba opanzana po e bandeli ba yoka kate bana mibali ba simba mitu soki na yeba ina koza na mwasa boete bana basi pe ba simba mitu so na yoka ki mama na yoka ba parana na ko kuta mibala boete donc na bana mibali na bana basi zaka ndenge moko po lelo pe nzamba ko pesa mwana mbali oko tika te mwana mbala ke kwena libulu oko pesa ka mwana wa mbali conseil ndemo pe loso ba pesa ya mwasi oko pesa pe ya mwasi conseil problème na biso tozo le bande ba conseil ba para bazo pesa na bana ezala bénéfice pour na bino bana suba oyo bazo linga ba s'engager pour muto a s'engager na kati ya libala okoyebisa ye te ke tala libala yo kelekeza mabe akoyoko sute akoboya mais tozolobela na ba oyo balingi bakota batala badega soki boyoki te badege ekolanda bino ekorattrape bino ata na kati ya bandako boboti bana 5 6 10 ekolanda bino po boyokaki te boyoka ne bandeli ntango mosusu mpe koza mama nalingi ye bondela Nzambe loko yakosa motema na yo Nzambe pa simba motema na ye po bozala koba encore mama bien aimé libala oyo mwasi asambelaka to mobali asambelaka mwasi asambelaka te ezaka catastrophe oyo akoya na ide na ye oyo pa akoya na ide na ye mais bato basambelaka wi mabe ozanga te mais omona oyo amati oyo pa amata ntango okita bozonga kaka pourquoi naosala ndeko na nga boye likambo alobaki mobali na nga alimbisanga to mwasi na nga alimbisanga eteke bakretien
bonjour solution vite par rapport à basambe la raté et ni nango o pe kuna lobi ni nango ngapi na ko kitate o pe kuna ko kitate o ya mati pa musu pa mati pum ti suka na ngabi tumba ba basale la nani milenge betali ya nini bo bapanzani pona nini eloko epesaka kimia o ya azate Yesu kama mtapesaka kimia Yesu mutapesaka kimia na nyonso Yesu wana o wana apesaka kimia soko ndimi na yo ye apesa o kimia bolingo za ye Bible lobi na biso ayaki akufelaki humanité nyonso akufela monde entier na bato basambe ate ya liboso akufela monde entier Jean 3:16 on tanga ngo ka tika to tanga ngo akufela ka monde entier malobi dans Bible zo bande non ne bande biso tanga ka ibande Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils to suka kawana. OK. Mais Bible lobi afin que quiconque croit à lui ne périsse pas mais qu'il ait la vie éternelle. Donc pour ce bon moyen seko, pour un réussite, pour un succès, pour un abonné, pour un serona libala na yo fondi mai. Alobi oya nimiye akufa te ma bon moyen seko. Oya nimiye libala na ozana succès. Oya nimiye auzalere ou bien heureuse na vie na yemubi. Merci maman Louise Dembo. Oya ndimiye akozala heureuse na vie na ye mo bimba. Naki opesa est-ce que opesa biso verset moko oyo ezolobela ke eza interdit ko bala ba païen. Maman verset za mulai mais toko lobela ngonyo sote mais nataki na lobela na bande kwaza na totala na 1 Corinthiens 7 ba lobela sir ba croyant na ba non croyant. Oh, il y a un temps, tu as un temps de souté, parce que tu as vers la fin. Mais tu as 1 Corinthiens chapitre 7, tu as sur le mariage, il faut bal. Tu as bien, na tango zoke na mariage. Mais tu as dit que ce que so bala, vous avez dit que so bala mpagan au carbonate, pour fana. Parce que so bala qui est mpagan pour continuer. Mais on zana nobalité, tu as bien, na nobalité de préférence. Soko za chrétien, bala chrétien. Voilà les premiers critères. Tous en ont la première critère. Non, ton quotidien parce que la critère c'est belé. Tous en ont la première critère de préférence. Soko za chrétien. Au moins tous en ont nous pagan. Soko za nous pagan. Olini na obala na nous pagan le kola yo. Yo mutozo mona. Mais ceux qui osent chrétien, chrétien converti. Oya mba Yesu lokwa mokonzi pe mobiki sinaye to bite ba chrétien ya hypocrisie ba ba sala ka semblant azo la tsemino o me ma Bible pa la sabato bi un chrétien to bite ko ba ke na église un chrétien to ba bengi signification chrétien bi oyo ayamba Yesu lokwa mokonzi mobiki c'est azo tambola na nzela Yesu yo wana ba bengi chrétien. D'accord maman nakanisi bandeko merci maman Nicole na aide na yo o debiso. Et na kasi bandeko na kasi bolandi ndenge maman Nicole alobi apesi so verset soko kaki malamu teza na 1 Corinthiens chapitre 7 abito tanga nde okoyeba nini kuna ezo lobela po tanga biso eza vraiment mokuse. Merci maman Nicole pour na aide na yo pe merci maman Louise pour na lisungi na bino. To komi na suka ya émission na biso na kanisi to kolanda lisusu mbala sima vraiment pour na ndeko koti pour na mbala na liboso na sengio merci mingi. Okozala jamais dessus nzamba sungayo mbala sim eza mbano ya liboso eza mbano ya sukate eza mbano ya liboso mais eza mbala sukate landa RDI TV okozala jamais dessus nakanisi po na ndeko oyo déjà ozo kota na libala babi eza kaka ba jeune te même oyo ke ba oyo ne sazo kota na libala jeune comme mukolo donc oyo ne sazo kota na libala. Avant que la libala, il faut retourner dans le peuple, il faut retourner dans la volonté à Nzambé. Et vraiment, il faut vraiment Nzamba loba. Et surtout, Nzamba bata lobaka. Mais ma toy, ils ont ma bende la carte. Tellement qu'on a des gens Porto, Kei, ok, comme il y a des Boumouya, Lyon, tout dans mon ya Ngando. Vraiment, il faut qu'on s'en Nzambé à Sungabiso, to comme il a souka pour na mbalanso à Sima, na émission Oya RDI TV. Na kasi na ozokisa so maloba pa ba mama ba meka koloba liloba moko na kobaluka pa mama na nga Louise Dembo so kozali loba suka okokopesa na bandeko na biso obazolanda biso. Bien aimé maloba suka ezanga na ote meteo suka kaka maloba pona émission na biso tant que tozana na vie nzamba ako susciter kaka maloba to
to continuer ka to loba merci na bino nyonso obolanda biso nzambe apambola bino ba fidèle ya Adaye TV nzambe apambola bino invité pe bande mususu ona ba yebite balanda eza masapote eza maloba oyo nzambe ocha kati na biso poto kabola kango poto sungana na kati na société na kati na mabala ba compréhension ba divorce leki yango moni moko so nzamba ko mobeta sete na likambo moko bo eza bien pona biso nyonso terrain na biso nyonso en tout cas nzambe vraiment apambola bino apambola cameraman oyo azalaki na sima bilili to bomona bilili kitoko boye na kati ya Adaye TV déjà na ndeko mo o nzambe vraiment azosala na nzela na ye ya mwana oyo azo makamba malamu ezo koleka toza na besoin soutien na bino ba prière na bino toza na ngo besoin ba conseil ba pelle ba remarque ba critique toza na ngo besoin pour musalo esalema toza na besoin soutien na bino nzamba pambola mama Louise Dembo ye otokomi na mbalasima mbote na chroniqueuse na biso mama Lidi mbote na pasteur John Kalonji mbote na mama na biso Godet Sadisa bomoni ba volume belé azalaki te pour mama na biso toza na absence ya femme de pacte moko mama na biso aza éprouvé bakufelaki mwana na bango to présenter ba condoléances na compte ya ba femme d'impact mbala sima so nzamba asali ngolu bokomona ye lisusu mbote na balandi nyonso mbote na mama Nicole biso nyonso tozoko sungana to poto sala un commun accord to pesa bino les meilleurs zambi apambola bino mbala sima na volume ekolanda. Merci Maman Louise Dembo pour la lobano ya suka ndingo to bakeli loba suka dans la kate. Vraiment merci pour la loba suka pour la lelo pour la émission oyo zambe apambola bino na kasi boki Maman Louise Dembo. Maman Nicole soko koza na loba moko ya suka pour la journée lelo pour na bandeko bazolanda biso. Merci maman en tout cas na pamboli nzambe pour na bandeko nyonso o bazwaki ba tika ki misala na bango ba tika ki ba occupation na bango kovanda kolanda biso nzambe apambola bino. En tout cas toza na esengo mingi ya ko partager mwandambu oyo nzambe atie na kati na biso mais toza pe na besoin ya expérience parce que ça pe na bato baza na expérience ya ebele na libala o bazape na plus na un de plus bako bakisa pour peuple de Dieu ba bénéficier na yango so koza na likambo ya kolobo za na conseil ya kopesa o etali mariage o etali vie ya fiançailles en tout cas oza les bienvenus toboyaka conseil à mutute toboyaka remarque à mutute benga sala ba remarque na yo loba pesa conseil so moni na maloba biso to lobaki to betaki mwa libaku côté moko olingo corriger en tout cas eza les bienvenus nzambe na lola akobosa na te nako pambola prochainement nde to lobaki ba critères ezebele a to sindika critère moko prochainement to kolobela ba critères ebele eza so ebele asima ya mwasi ni to mobali ya ko éviter na mariage soko lingi ozala na kimia na ndako ya libala na yo na pesi mbote na ba femme de pacte nyonso bazolanda biso to pesi mama na biso Godet Sadisa ba mbote ebele ba bizu ebele bisike ezali nzambe apambola o to komona na pesi mbote na mama na biso Louise na mama na biso Lidi nzambe apambola bino ebele ebele e na pesi mutu moko na pesi ba mbote bele fatu d'etat ba bizu yango wana yango wana nzamba pambola o liso ebele merci pour na ba encouragement nzambe na lola akanisela yo mwasi ya mutu moko mutango nani boyeba nzamba pambola bino na pamboli mobali nanga na pamboli bana nanga pe na pamboli etonga mo ba église Adaye merci to mona ngambala sima na petit mbote ba bizu bona la couturière donc Odette confection donc yem ta simbi bilamba côté à l'Eden ya o za na l'Eden o na outresse o cativec tout autour donc ce qui au moni maman Nico bien maman Louise alati moi la maman bien moi libaya moi bien modèle donc couturier azaka moko Odette masamba Odette masasu yende asimbi côté nde ausala tongenga moi la mba bien moi modèle a bien donc soko zana elamba olingo tonga mutazaka moko benga to peso numéro okende ozala okozala jamais des là si bomona biso de toleka bomona biso de tolata femme de valeur décent elamba bien fandi bien propre azaka moko maman la biso Odette Masasu nzamba pambola merci pour yonde mto sala tolata moi propre tika nzamba pambola yo merci.
nakanisi tokomi na biso na suka balandi nyonso Ardaye TV nasengi bino merci o baleki na kolanda biso surtout yo moto okoti mbano ya liboso vraiment nzambe alola pambola yo abakiselo susu mikolo apesa susu makasi ya kolanda Ardaye TV tokomi na suka